topesi mbote partout tozwami nzambe azwa lokumu nzambe asali biso sungolu tokutana mkola lelo tokutani bobele na ngolu ya nzambe na bomo shalom papa musala nzambe shalom mama oyo makitoko nzambe akorde biso tobondela tosenga lisunya molimo santa kamba biso ebandeki nosuka tobondeli na kombo na Yesu Kristo de Nazareth merci renouveler bonté na bomoi na biso po ete etant que instrument totelema na présence notre tesa malamu oyo tiekati na biso na lisunya molimo santo tosengi Saint-Esprit okamba biso ebandeli kinosuka na autorité na pouvoir puissance olatisa biso tobenga misala satan na plateau oyo na mission ya nefu d'esprit bandeko nyonso bakolanda biso bapambolama tika te maloba ne poto bambuma afin ke esala mosala oyo obimisili yango na kombo na Yesu Kristo tosengi losambo elika na kondima amen. Nzambe na biso azwa lokumu nzambe asali biso sungolu mpona koyoka liloba nzambe okabola liloba nzambe siko papa totikili otango. Oui, nzambe azwa lokumu. Amen. Nzambe apambola manetolama. Ntango nyonso tolekaka liboso na biso bandeko bozolanda biso toyaka kokomisa maloba oyo nzambe apesaka biso tokabola. Tozali basimple bainstrument oyo nzambe azali koutilize po ete topanza sanga malamu azali kopesa biso na nzela Saint-Esprit. Na moment oyo toye lisusu na présence na biso kokabola thème oyo nzambe apesi biso. Thème na biso yali intitulé recevoir kozwa recevoir kozwa yango wana recevoir to kozwa moto nyonso tu azalaka na mposa azwa yango tomoni ke na mokili bato ebele baza na bakompani bazosala ni bakompani bakei koluka mpo basala ni bazwa basala na motoke bango bazwa quelque chose mpo na vie na bango yango wana ntango Adam abebisaki na jardin d'Eden nzambe abaki non eza so na ntango te oyo ngai nandolisa bino nasali nyonso mpo na bino mais moma oyo lokola otosi te désobéir yo Adam okolia na motoki nzambe ngabana kende koluka sikoyo koluka nini luka linyoko luka mbala luka soki lisango soki ngubu donc sala na motoki no donc maboko no fo esala fo luka mabele nini okolonela po obuka mbumo okolona banda ntango wana moto nyonso tu aza ekelema nzambe ntango okomi na ozwi âge ya maturité adulte donc fo osala mpona orecevoir fo oluka mpona ozwa soki oloni nzete ya manga ozozela nini obuka mbuma oyo olonaki ebota donc recevoir mbuma oyo olonaki mais ntango yaki na sa mabele ezalaki mpasi mpona ekola donc ozwi mosala obokelango mai mpona ekola malamu mais ntango moto azoki recevoir oyo abukaki oyo alonaki plutôt oyo alonaki esalaka esengo yango wana tokende mosika mingi te l'introduction totanga passé biblique na thème oyo recevoir nzambe apesi biso thème oyo recevoir mpo ayebi ntina ayebi ke moto nyonso na moi na se aza na posa alia lipa aza na posa amela mai yango tomonaka maloba na nzambe ezali kotala biso nzambe abimisaka moi ne mpona moto nyonso tu mpona moi wana ezali très important na vie na biso mpona vie na biso etanke bato toza na mai na makila mpona vie na biso etanki sango tolonaka biloko ezalaka mposa na moi moi eza très important même so tozongi na bamboka biso touta na bamboka soki moi eza te alleluya soki moi eza te bokolia te bokolala nzala mpo bafufu wana batiaka na mai ntango balongonaka na mai fo batiango libanda na moi mpo ekauka poso ekauki te moi ebolia fufu ya mai eza te yango wana moi eza très important partout moi eza très important totanga passé biblique oyo tozokabola recevoir yesu atali bato banaki koteya bato ebele bazalaki na ondia moke mpona barecevoir bazalaki ondia moke mpona bazwa eloko bazalaki nango bosenga yesu atali bango bitala azali koencourage bato bandaki koyoka ye bato balandaki ye bandaki kozela bazwa quelque chose epai yesu kristo bitala eloko liboso na websa bino bozoyokanga kondima soki botie kondima makambo nazolo borecevoir eloko bozozela
après kondima koyika te kondima fo ozala mpe moto prière zala moto prière mpona kondima ono esala mosala zala moto kondima mpona prière esala mosala donc biloko mibale fo ebalana donc prière na kondima na koprière donc foi na prière yesu tozobanga makambo ya recevoir totanga na mokanda marke na mokanda marke chapitre 11 verset 24 mitema na bato oyo bandaki koteya oyo bandaki kolanda ye mpona barecevoir likambo bazalaki nango posa ta mosusu guérison ta mosusu lipa ta mosusu eloko osongolo mpakala donc ezalaki fo bazala na kondima na koprie alobi na bango na marke chapitre 11 na verset 24 c'est pourquoi je vous dis azoba na bato oyo bandaki koyoka ye oyo bandaki koteya oyo bandaki kolanda ye c'est pourquoi je vous dis tout ce que vous demanderez en priant croyez que vous l'avez reçu et cela vous sera accordé abiboyeba malamu kolanda ngai fo bozala na kondima kondima ekoki te me fo asanga na priere so boza na kondima ntango bokopriere abike nyonso bokosenga na nkombo na ngai nakopesa bino yango bozala mpe na kondima si bozwi yango ata nomoni yango botelema maboko me eza na kondima esi ozwi yango esi ozwi yango yango wana oyo teme oyo recevoir yesu anga kotalisa bato non bokolanda ngai botie kondima eza bien mais fo bobondela mpo moto apesaka makambo bokosenga biloko bokosenga eza papa na biso na likolo ye nde ngai mpe nazali motindami nazali envoye mwana naza kotosa mpe mwana yango wana nyonso bokosenga na kati ya mabondeli na bino bondima deja si bozwi yango po ntango bobondeli na kondima papa ayoki papa nzambe azali papa na nga papa na bino mpe ayoki donc yesu anga koloba na bandeko oyo banda kolanda badisiple na bato mosusu banda kolanda ye abi non eloko ya liboso bozala bato mabondeli bosenga mpe na kondima papa na ngai na likolo akoyoka mpe akopesa bino oyo bosengi mais aloko banda kosiste mpa na bango ntango bosengi bondima deja si bozwi yango ata nomoi na miso te nano bomoi na miso te ndima deja esi ozwi yango soki osengi lipa soki osengi linyoko soki osengi nguba soki osengi masango ndima ke esi ozwi yango ata nomoni yango bote na miso na yo ndima so ozwi yango po prier po nzambe ayoka mabondeli oyo esalemi na kati na kondima awa yesu bandaki kolendisa likambo wana ntango yesu aza na bomoi mama diakonese maminsita aza na bomoi nani akufi te mpo bandaki kotala mitema azalaki nzambe 100% mutu 100% nzambe azotala mitema bato banani oyo balingi bazwa eloko bazosenga na kati na kondima andamo bato andaki encourage bato prier eza bien mais kondima mpe eza bien mais fo ekamba wana priere mais ntango osengi oza na kondima ndima so ozwi kozala baduti te yesu anga alobake bolongola baduti na bino ntango bozosenga mpo ozwa eloko ozosenga longola duti longola makambo oyo baduti mpo kondima na duti ezaka eyokanaka te yango wana passage oyo mama diakonese nsita lelo mpe bazoyebisa biso yesu kristo aza na biso en esprit yesu kristo aza na biso nde tosangani boye tozoba na part na ye apesi biso makambo bibana na boteya bato ebele malgré bazokeba eglise malgré bandimilanga yesu masiya malgré bazosambela makondima nde eza moke mwana eloko bazosenga likambo basenga bazozwa bango nano te mpona kondima baza na maduti eske nzambe ayoki nga eske yesu kristo akosala eske molimo santo akosala baduti wana nde ekomi siko barrière ekomi sikoyo lokola nga nzambe nazoyoka te ozomona yango wana awa yesu kristo ali konkourage biso ndeko ozokolanda ngai ozotala biso soki na mboka nini ozwami soki na kontina nini na vi nini lelo oyo yesu abike recevoir te mapesi biso okozwa recevoir okozwa mokozwa en condition prier bondela kokanga monoko na yo tozela kaka non eza so na ntango amane te na ntango bana ezali baozelaka amane fo koya basengi te meme nzambe ayokisa amane na likolo ntango amane sesila lelo komi na ntango toza na temps oyo ya kitoko ya nouvelle alliance yesu kristo atikile biso nyonso alakisa biso ndenge tokokosala apesa biso nyonso tu rido so ekatana rido oyo voile banako mpeshe biso tosolo na nzambe te directement ese ekweya ese ekatana donc tokoma accès libre ndeko oza mwana nzambe oza mosala nzambe oza na accès libre ya kosenga mpo ozwa oza droit na yo
ya kosenga mpo ozwa yango na passage oyo yesu kristo azolobela biso lelo na nzela saint esprit aza na yo aza na nga aza na biso na plateau oyo alobi tokorecevoir mais tobondela kobondela ya pa mpamba te bondela na kati na kondima en attendant ozela réponse po réponse eyaka moto ayebaka te réponse ekoya na même moment osengi mpe réponse mpe ye réponse ekoya après 2 minutes réponse ekoya mpe 3 minutes réponse mosusu ekoya mpe après 1 semaine 1 mois bamosusu mpe 1 année bamosusu 5 ans toyebi te réponse ekoya kam mais yo ozala na kondima ntango prier ezala na kondima kozala ignorance te kozala baduti te kondima ono fo eza na esika po yesu alobi ke ntango si bobondeli boyebaka esi bozwi esi bozwi oyo bosengi ntango bisi bozwi donc mona so ozwi mona osiko na kondima tokomona yango na kondima alleluya na tolanda histoire ya tata moko azalaki mosala nzambe bishop azalaki mosala nzambe abondeli mokolo nga atyaki kondima naye na misala bino nabondeli sikoyo mpona tya kondima fona po mwasi na bakobota te bifo mwasi nanga bota ake asomba joue asombi joue abi joue oyo mwana ngai mais aza na kolisa bondeli mais tie kondima po asombi deya joue abike mwana nanga osala na joue oyo atie kondima na sika nsima nango mpe nzambe akokiselaki malgré wumelaki me nzambe akokiselaki azwaki likambo asengaki azwaki eloko asengaki azwaki mwana asengaki me atieki kondima asombeli ejoue bi ojoue mwana ngai me wumelaki bambula mpona mwana botama yango wana likambo nyonso tu ayesu azoba tokozwa po papa nyonso ali riche aza riche na nyonso tu eza tokosenga na vie spirituelle eza tokosenga na vie physique na vie sociale tozovivre toza na posa likambo mais zala na kondima zala na kondima na nzela prier okozwa po yesu kristo maloba ne ekosaka te abi bodemande en priant to demande na komirimire te bamosusu basenga na koyimayima azosenga azoloyima nzambe mpona nini ngai boye alokanisela ngai mwana eza priere te oyo eza konyonga bakanaki kongo konyonga ozonyonganyonga na nzela okende bamisusu basali boye mpona ngai nazozwa te wana ya priere te ozokoyima komirimire na nzela yo moko okomi lokola moto ya libomo ozolobaloba nzela non mpona nini ye nde azwi ngai nazwa te tobala mokolo moko ndeni ye azwi ngai nazwa te tosalaka kompani moko ndeni ye non prier zala silence zela ntango na nzambe oyo ayoki bapriere na yo akokokisila yo akopesa yo na ntan nango ekoki na ntan nango ekoki akopesa yo mais zala na kondima prier fo esanga na kondima prier sa kondima eza priere te prier fo esanga na kondima ezali fondation ya priere yango esimbaka priere yango wana bandeko passage oyo mama ta mosu andika makobakisa fo totanga verset mosusu mutu na ntango na ye oui tozali kokoba kotanga na passage oyo Jean na Jean 16 verset 24 na Jean 16 yaka maloba na Yesu Kristo Jean 16 na verset 24 awa na Jean 16 na verset 24 bazuba na biso boke jusqu'à présent vous n'avez rien demandé à mon nom. Demandez et vous recevrez, afin que votre joie soit complète. Yesu alobi non, te sikoyo ndenge bozosengela nano bokomi na niveau osengela te non bosenga bikokuma bosenga ntatona non wana eza kosenga te bosenga na badute bosenga na ignorance eske nzambanga yoki ngai eske nzambanga opesa ngai eske nzambanga ndenge asala ntela sa kosala pela nga non abike jusqu'à présent nazomona mitema na bino nano bokomi na niveau te onga na lingi boprier po bozwa oyo boza nango posa mpona sengo na bino ekokisama abe jusqu'à présent vous n'avez rien demandé là c'est que lolenge banda koprier mais lolenge bazoprier ezalaki ndenge mabe ezalaki ndenge malamu te abe sikoyo boprier ndenge malamu po bozwa likambo bozosenga bozwa eloko bozokosenga afin que votre joie soit complète mutu asengaka mama nga napesaka ndakisa mpo nasala bilanga yango nazwaka mingi kota bilanga nasala bilanga
ndaki somoni kosala bilanga ezaka pasi kokata banzete na minene wana na mashine te na maboko na machete na babisengeli wana kokata maboko eza black te bozokata bilanga ta mosusu nkuku wana nkuku na ekoma ya Kongo mfinda munene wana bozokata sikota bozotala bilanga ndenge eza munene ta mosusu na molene ta mosusu 3 km na la recherche na munene nango ta mosusu 2 km bosisa mosusu bokati botiki ndenge wana te fo bokati so banzete miki bolonga minene po botiki espace bokolonela biloko bokolona banguba masango manyoko na biloko mosusu bambala to bapilipili ozomona ki bosali mais eza blague te mais souffrance wana bozwaka na molende boza sire ntango bokolona bokozwa lifuti nango mais ntango tolonaka boloni masango boloni banguba boloni manioko moni ntango koliango ezaka esengo ndengo esengo na biso ekokisamaka me nebandi na souffrance tomoni mpasi mpona kokata banzete tomoni mpasi mpona kotumba yango tomoni mpasi mpona kokombola yango tomoni mpasi mpona kotika baespace ya kolona masango kolona nguba kolona manioko to ya kolona madeso eza pasi nono bakima bansete wana bakimisaka bafeneya donc mayinga feneya wana longe bakima kango bakoka kolona te mais ntango tobukaka esengo na biso mutu nyonso bakoka te mpono lona obuka mpe okokima mayinga mbolo okima te bainsekte wana donc ndenge moko mpe na kota kosenga na kota priere okolemba te eza mpe na betape ndenge olobi bakuku wana bafinda wana minene wana ezalaka bakuku mpo mona baloni pondu fufu ebimisi manioko na bapondu kobuka yango deja seke bato esi bauti deja mosika nani bilanga basali baloni nyonso to na mayinga mbolu mpe donc na mosusu ezali babenga yango lowa wana babisu mpe bakimaka lowa baninga bamona bake tongo po ifo mai wana batiti wana ezalaka na mai nango wana unga wana na lowa wana donc ifo sikoyo nyonso mpe wana koleka yango mpona okoma kote okoma oui mama ya solo eza ndenge wana yango wana awa yesu aza konkourage bato abi bokontinue kosenga nde lolenge bozosengela eza bongo te bokontinue kosenga na kombo na nga bamosusu basenga na kombo na yesu masiya te basenga na kombo ya paster na kombo ya prophète na kombo ya prophétesse mo boye na kombo ya intel mais bifo tosengaka na kombo na yesu kristo ntango tosenga na kombo ya yesu kristo abike wana tokozwa eloko oyo tozosenga eloko tozozela mpona nini esengo na biso ekokisama yesu anaposa biso toala bato na esengo mpo tokoma bana na ye mpe basali na ye yango wana bandeko bozolanda ngai awa maloba oyo yesu kristo azoloba ngo azalaki na bomoi azokomona bato ebele bazosenga lolenge bazosengela yango te azosenga na konyonga azosenga na badute azosenga na koyima bitete bongo te puti lelo oyo na bokombi na niveau te ya priere mpo bozwa o bozosenga bosenga bokozwa enfin ke esengo na bino ekokisama yango wana ndeko yo moto ozwami soki na mboka na ville na continue nayebi te tala bomoi na yo ozokomituna mais banda koprier ça fait une année ça fait 2 ans ça fait 3 ans 4 ans 5 ans pourquoi nazozwa te eloko nazokosenga peut-être prier nozodirigeant na ndenge malamu te peut-être prier nozodirigeant na kombo ya mosala nzambe moko boye na kombo ya prophète prophétesse moko na kombo soki ya nani mais babike tosenga na kombo na yesu kristo ntango tosenga na kombo ya yesu kristo zala na assurance ke yesu kristo azali koyoka yo yesu kristo azali komona yo akopesa yo oyo ozali kosenga mpo ete esengo na yo ekokisama yesu anaposa tozala na bato na esengo ntango tozwi eloko tosengi yango wana bandeko na nga tolemba te na bacirconstance tozolekila badifficulté tosenga avec l'assurance tosenga avec la foi afin que esengo na biso ekokisama yesu aza na mposa ndenge wana yango wana luka moye change méthode ya koprier change méthode ya koprier ntango topriaka malamu te banda soki osala analyse zonga na kati na biblia na pasio ozotangi yesu azoloba na biso luka moye ochange manière ya kobondela peut-être okochange mpo te nzambe ayoka priere na yo peut-être priere na yo ekomaka na niveau te oyo nzambe alingeli mais luka ekoma mpo te ozwa
oyo eloko tozosenga po tobondela po tozwa eloko tozosenga po tozwa likambo tozosenga mama olobi nini tobondelaka po tozwa eloko tozosenga ndenge likambo tozosenga ndenge ka ozwa exemple ya bilanga papa so tomoni bilanga ndenge ebotaka omona pondu kitoko manioko kitoko masango kitoko banguba kitoko wangila kitoko mbika kitoko longo ozomona moninga biloko na loni ezopesa kitoko nzoko yebi pasi oyo amoni te donc ndenge moko bato baboyi komona pasi bamoyi komona pasi ntango mosusu na kosambela na eglize ntango mosusu na ndako ye moko ndeko wana esika banda koprie 4 heures de temps 1 heure de temps 30 minutes mabolongo na se azolelela nzambe azoprie yo ozalaki te pasi wana omoni te sikoyo moninga apambolami ndenge nini olingi yo mpo ozwa bokokana na ye donc moninga mpe baswi ye ntango so banda okende eglize mayinga mbolu bazalaka mpe tina eglize donc bakimisaka bato ntango mosusu me moninga asiporte batiola ye bafinga ye mbula mingi abotaka te batiola ye ote ye kuna balaka te batiola ye tala ye kuna kutu azangela boye bapasi wana nyonso tu andimaki na ye ata babande kosuwa ye makambo wana nyonso tu mayinga mbolu basaka na baeglise me moto wana akima te asiporte azali kaka na kondima ndenge olobi kondima elikia mpe kobondela mpa nzambe nzambe asali nini asaleli ye sikoyo nzambe azwa lokumu tokontinue mpo na ntango nzambe azwa lokumu naosepelaka na maloba na yesu masiya toza toujours na matie kaka yesu masiya matie 7 tolobaka mingi matie 7 toza bateme recevoir kozwa ndenge tokozwila yango wana toza na priere na foi awa yesu kristo eli bapromese bapromese ekufaka te bapromese epolaka te so tozongi na ancien testament toza na ntango moke awa na media toujours na ancien testament bapromese nyonso tu nzambe alaka ekokisama bapromese epolaka te mpo nzambe azali mwana moto mpo na kosa oyo alobi kolala to kolamuka ekokokisama donc bapromese oyo yesu kristo alakaki ebandaki kokisama alingaki mutu nyonso to azali futi na ye ya koluka nzambe ntango tobolukaka nzambe mama tokoluka te na bamontagne tokoluka te na bamai tokoluka te soki na bazamba te koluka nzambe na kati na motema na yo na nzela kotanga maloba na nzambe na nzela kobondela ya na sansi wana yango wana bato ebele bazosala berere bazokoluka nzambe na mangomba bazokoluka nzambe na bamontagne na banzete bazokoluka nzambe soki na mabanga na sa bamai non nzambe aza kuna te nzambe aza na biso pembeni aza pembeni na yo pembeni na ngai nde toza bo nzambe aza na biso abolobi na biso ke demandez et on vous donnera cherchez et vous trouverez frappez et l'on vous ouvrira avec senga bakopesa yo luka bakofongolela yo luka okozwa luka bokozwa pe beta bakofongolela bino donc yesu azoba na bato bandako na tala to luka tant tozo luka babi tant to demander to sengi bakopesa biso to sengi donc yesu abike soki bosengi likambo to senga bosenga papa na biso na likolo akopesa bino likambo bosengi abi boluka ye tokoluka nzela bapriere na nzela ta mosu bajeune na nzela kotanga maloba na nzambe tokutana ye boye mbunza na nzela moli mosanda bisoki boluki ye bokomona ye après soki bomoni ye bike bobeta bokontinue kobeta akofongola bino afongola bino mapamboli eza ebele afongola biso basource ya mapamboli ekofongwana tolala ndeko moko na eglize ya nzambe malamu ndeko wana asouffrir na bajeune asouffrir na bapriere souffrance ande na ndako azala na studio moko ya moke mouta abengisa mwasi ezalaki ntango wana eza te mais abino anga mpe na kotingamaka nzela priere atie kondima nde na première place nzela mabonde bazoseka ye bapriere bajeune bajeune wana ekomi bapota likolo ya bajeune mais ntango nzambe ayokaki demande na ye abande kodemande ntango nzambe ayokaki demande na ye afunguleli ye afunguli apesi ye likambo ya banda kosenga afunguli baporte apesi ye séjour bapesi ye ndako na koti ya leta ndako monene ndako ekoza kutu 5 chambre so nabosani te bafunguli ye mwasi ne aye na facilité donc nzambe
ayo ki amoni sacrifice sacrifice ya prière mutu wana na kondima na ye ayeko témoigner na kati église batutu batonza ngene seko esengo ne kokisami esengo ne kokisami eza nzambe na biso alemba na lelo ko mote yango wana awa Yesu Kristo azotala batu bitala bino nanu récompense ezali boluka nzambe promesse ya nzambe ekokisama mutu nyonso to awoya pa na ye akotika ete akotika te bo demander pe bakopesa bino bozo kosenga boluka nzambe na mabondeli na kotanga maloba na ye pe bokomona ye bokomona bokuta na mbunzo bobeta ekuke na ye pe akofungula bino akopesa bino bozali kosenga yango wana ndeko ozolanda biso na ebina ngate tango nyonso toteyaka tokomisaka maloba oyo nzambe apesi biso tokomisa biso tozali bensima tozokomisa nayebi te citation ezoleka kati na yo nayebi te esi ozodemande mpenza ndenge maloba na nzambe totangi yiso atuni demande akopesa yo eloko ozosenga demande nini osengi te fongola monoko na yo fongola motema na yo demande mpe booluka ye akolakisa bino nini esika nini okozwela solution ya likambo oza nango mposa mpe bofrape ya fongola bino baporte ata ekangamaki ndenge nini me ntango ya fongola moto akokanga susu te ntango afongola moto akokanga susu te yali ndeko na ngai nde nakangeli o porte banda kofongola ngo na kondima na yo na nzela prière nzambe akofongola ngo mama olobi nini na passage oyo pourtant eza moke na média tosenga nzambe akopesa biso tosenga tobeta akofungola biso aza papa ayokaka totia kondima oso otie kondima te otie kondima pe te maozwa eza te donc soki mutu aza na kondima te azokomikangela porte ye moko de kote mosusu nanga mosusu tozoba azokomiloka ye moko azokomiloka oyebi bato mpe bamilokaka papa azokomiloka tie kondima te azolobaloba ndenge olobi wana komo bango mosusu bazozwanga nazwa te donc ye moko azotanga akoki koprie mpona zwa lokola bamisusu mpe bazwi tansi ko moto donc eza lokola moto azokomikangela ye moko donc tofungola mitema na biso kote mosuporte mosu mitema na biso tant tofungoli mitema na biso nzambe aza wana papa na biso akoyoka biso na nzela nete exemple ozwi ya ndeko wana baza ebele sekele ya nini surtout na nzela malamu eza mabolongo na se mabolongo ekemba mabolongo echange donc omona mondimi ya nzela malamu mabolongo esi ekoma sekemba ekuba mpo ani mabolongo na se mpona nini mpona kosenga papa asala nzambe asala nzambe ayokaka mpe asalaka nzambe azwa lokumu aleluya yango ozomona na kati yo te omona bapaster mona paster ntango akokende azobondela mpona bato seconde abondeli mpona bato bika na kombo na kristo abondeli mpona bato atieka liloba moko ka ntango azoloba nzoka kote deja avant ya koprie nzambe esi ayokaki ye deja esi abondelaki deja kuna ntango mosusu asambelaki soki combien de heure mabolongo na se nzambe esala ekoma mokolo yango kaka ntango mbala moko nzambe azosala bato bazokama prier kaka boye seko nzoka esekele si apriaki deja azalaki deja en contact dans nzambe alléluia nzambe azwa lokumu oui mama diakonaze nawansi tutanga passage asuka na ebite mpona temps awa bazotalisa biso na mokanda na biso ya romain apôtre paul ndaloba makambo na romain chapitre 8 na verset nango 32 awa bazosenga sacrifice po te papa na biso na likolo ayanola biso na mabondeli mpe akokisa bosengo ozosenga sacrifice sacrifice pa nzambe monike mama diakonezo minsita esi tokóma bana nzambe banda kaka mokolo oyo toyamba yesu kristo mokonzi mpo mobikisi esi tokóma bana nzambe totika so bikelamu te donc toza na droit ya papa na biso toza na droit soki kutu bikelamu ona babongoli mitema te na bakomi bana nzambe te mais eza na l'autre peuple bazala mpe badroit na makambo mosusu nzambe apambola bango na moi apambola bango na mbula na mai apambola bango na misala na mayele mais baza na droit wana baza na droit mais droit oyo biso ya différent na bango eza différent bango ntango mosusu bapamboli na bango wana bapesi bango eza na protection te mais ya biso aka na protection nzambe aprotection mpa mongo na satan atushe yango te yango wana awa donc mpona tozwa oyo toza na mposa papa ezosenga sacrifice ye moko nkolo yesu kristo
ezalaki sacrifice Amen, amen. azalaki sacrifice Alléluia. po abotola fongola na bomoi oyo ezalaki maboko na satana po abotola autorité pouvoir puissance oyo satana ayibaki mpa adamu na eve mais azalaki sacrifice abundaki bitumba ezalaki jete sacrifice yango papa abe non sacrifice osali na kotika bote napesi autorité nyonso tu na sa mai na mabele na sa mabele na espace na likolo roi régner apesi autorité nyonso azongisi ye yango wana bandeko kobondela eza bien mais tobondela nazali 1 mois nazali 2 mois nzambe azosala te non bondela eza sacrifice nde tolobi mabolongo na se soki kolala nzala apôtre Paul bike azokembisa nzoto na ye po sacrifice alaki nango nzambe alobelaki ntango nyonso tu po asala mosala na kimia na esengo mais nzoto oyo nazopesa yango discipline donc anakokembisa yango na bagene banakokembisa yango na baveille na baretraite mpo nini nzambe apesa eloko aza kosenga akokisa likambo aza na kosenga awa na Romains 8:30 babike lui qui n'a pas épargné son fils son propre fils mais il a donné pour nous tous comment ne vous accorderez pas aussi vous avez besoin abiye oyo aparnaki mwana ye te abombaki mwana ye te mais akabaki lokolo mbeka mpo na bino nyonso tu boza na mokili mpo bobika na nzela na ye eloko nini akozanga koakorde bino apesa bino oyo bozosenga soki mwana motu ekuti yango apesaki bino mpona bino bobika bo eloko nini oyo nzambe akopesa bino te donc mpona korecevoir nzambe akokisa bapromese na ye aza papa na biso mais sacrifice bino mpe kosala sacrifice nzambe akosala parwa ye mais biso mpe etanke bato etanke bana tosala parwa ya biso yango wana mama teme toza na recevoir tokozwa toza na droit kozwa eloko tozosenga biloko eza ebele misolo kaka te basi kaka te bana kaka te mabala kaka te eza kaka te kaka o bilamba kaka te non o mituka kaka te o bamikanda kaka te non biloko eza ebele vie éternelle tout d'abord eza très important yango wana ntango tozali na droit na biso na moi na nse mpo balobi ke nalola kuna bilanga ekozala te nalola kuna soki bacompagnie kozala te donc kolia na biso emeko nzambe ozomona nzambe sa atongela biso ya bandako otokana kovanda bamanso kuna bazala te mais nyonso nzambe apesi biso yango apoi na vie ya moi na se toza na droit kozwa yango toza na droit yango wana makambo mosusu soki tobondeli totalisa nzambe pa promesse na ye na promesse na ye wana akosunga biso yango wana passage oyo apôtre Paul bandaki kolenisa bandeko na kati na oyo bandaki kolanda ye koyoka ye surtout na barome kuna abi non ye kuta apanaki mwana ye tabi non mwana ngaka moko naza natindila bango mpona nini tika basufi mpe satane apimila biso soki mwana ekuta motuya ye wana apesaki mpona kobikisa biso sikoyo eloko nini oyo akopimila biso oyo akozanga kopesa biso te tokontinue koprie tokozwa toza na kondima bapromese ya nzambe ekokisamaka tu sa te eumeli mais plus tard plutôt ekokisamaka kola pambola maloba ne mama oyo ezalaki mate nzambe apesi biso mpona teme oyo recevoir ndeko okozwa zala na kondima prie kolemba te zela ntango ya nzambe kolanda bato te ata batioli yo ata bafingo okozwa na kombo na Yesu Kristo ndeko na bino okozwa na nko au nom de Jésus nyonso kosenga zana kondima mais condition to mosusu tozo mito bakisa likolo makambo totangi tambula na kobanga nzambe tambula na via sanctification tambula kima via masumu tambula na kobanga nzambe tambula na via sanctification c'est très important pour accuser non ozo ngo pese ni tala zo tambula na via masumu tala kuna mazo sala kuna non keba pona accuser satan accuser biso adversaire accuser tambula na via sanctification na bonde dio tambula na kobanga nzambe nzambe amono penza juste ozali penza fidèle amono penza intègre amono intègre bino penza mérité ndenge Yesu Kristo atambola tola azambe kisana biso tokoma bana nzambe toza différent na bikele nzambe toza différent tokotambola ndenge moko te biso tambo toza tokoma bana nzambe totambola na bana nzambe eloka liboso yango wana pona tozwa likambo tozozela na bapriere tozwa likambo tozoluka bapriere nzambe akakorde biso kola pambola maloba amen kola pambola yo
ntango na kobanga nzambe ezalaka mpe na kati nga na bakisi eza jalousie. Oui. Donc sepela na oyo bazwi okozolela esika moko ndenge tokoloba na sepela kozwa exemple ya nzela malamu. Omona moto ta moso ayeni kaka lelo kaka ye wana azwi mokanda mais yo otiaka mabolongo na se osaleli awa misusu ba 10 20 ans na azwi mokanda te ayezwa mokanda nsima mais ntango ndeko azotatola matatoli kuna pambapamba ntango ndeko azotatola ndeko napambolami na mokanda biso nyonso mabolongo bolongo donki maboko biso nyonso to maboko tokumbisi nzambe nzambe asali nzambe amimonisi tour na yo mpe nzambe asala nini akosala akoyoka libondeli mpo sepeli na lipamboli ya moninga donk motu oyo asepelaka lipamboli ya moninga te amitiaka epekiseli kale mwaye papambulama eza te donk elingalekisa eza lisumu moko ya mabe oyo nzambe abenganilaka satan na kati na moi na se mpo na jalousie yango te donc eza ya nzambe te eza lisumu donc oza nango te zala na esengo nzambe akopambola yo oyo ozokosenga nzambe akopesa yo nzambe na biso azwa lokumu soki tomitalaka tokumbisaka nzambe mosusu mpe ta mosusu biso toza nango bamisusu mpe baza nango te bazolela mpona yango bazwa yango siko oyo mpe yo ozolela oyo mpe tozolela nani tozwi te bamisusu mpe baza nango donc esengo na biso tokumbisa nzambe tosepela na baoyo bazokosepela nzambe akozanga kopambola biso te ebandaka wapi na kati ya motema merci tosengi kimia mpe esengo ezala na bato nyonso tu totondi nzambe mpe tobondeli topesi lokumu nzambe malamu nzambe yango ya mpona teme oyo akorde biso recevoir tokomisango na bikelamu nyonso na bana nzambe nyonso to basala nzambe molimo santo kontinue kosala na mitema na bato nkolo bato nyonso to oyo bazali koyimayima na mabondeli oyo kondima eza moke bakisa kondima na bango longola koyimayima nzambe fongola baporte na bango bazwa oyo bazali kosenga kanisila bango papa topamboli tokumbisio merci mpona lisunga molimo santo oyo asungi biso oyo abandi na biso bazali kokoba na biso mpe bazali kosukisa na biso tobondeli mpona bandeko nyonso tu oyo bazali kolanda biso oyo baza maladi nzambe jehova rafa bikisa babeli nyonso bazali kolanda biso bazwa lobiko kuta epai na nkolo oyo baza na baprobleme na bavi na bango nkolo yesu kristo oyo nde ali mopesi na solution ndenge olobi na matie 11:28 topesi mikumba na bango nyonso epai na yo kitisa mikumba na bango nkolo enfin ke baglorifie kombo na yo topamboli tokumbisio merci na nyonso au nom de jésus christ nazareth tosengi losambo elike na kondima alleluya amen kolo na biso azwa lokumu wa tokutani basima na ngola nzambe tokutani na ngola nzambe soki yesu azongi lelo te wana tokutani mbala nsima na ngola nzambe merci na babone ya kala merci na babone ya sika merci bao bakobakisama merci na bao bazokabola lelo banzambe bazopesa bainvitation na bato su mosusu mpona babénéficie na yango nzambe apambola bino susu koleka tozosala mosala ya papa na biso nzambe akokanisela yo kaka na ntango osengi mosusu asengi moke kaka nzambe apamboli ye mpona nini nzambe mpe mona akanisi ye na mosala oyo ozosala nzambe azwa lokumu tokutani basima na ngolo ya nzambe bye bye. Émission les fruits